Babi na otala nga binote na soena mutute me na otala binote. Na otala binote babi poto na poto. Poto na poto www.potonapoto.com. Ça dit que bilengela na ka babi biso na bango bokesene zali ezali ko bokesene zali ezali ya bokesene makas poto na poto www.potonapoto.com. Olingos information, olingos information culture, ya bale, ya politique, ya betanoka www.potonapoto.com na tunité to bomana, oyebi pe bino pe potonapoto boalo yenge mekas, tadi na personne no ba mbote bele na loba mingi te pema na moi sa zemi, pema na auto sala avortement précoce. www.potonapoto.com www.potonapoto.com www.potonapoto, ça dit que toi na poto tokotika kaka na poto avec la mine d'ombre babi moto epela moto epela na poto kembo alege moyo lele kembo yo mama alege moyo lele tobine la gangolo na ozana kembo alege moyo lele poto na ozana kembo alege moyo lele. Bonjour encore une fois à vous mes très chers téléspectateurs. Merci de soutenir vos sous disposition la bière Hollande biso poto na poto et comment la mine de mon boss que j'ai sali. En tout cas émission au Kaleto le Baka émission la biso ça pour nous à merveille ba divertissement ya bien. En tout cas les lots encore une fois sur le cas beau à vie dans les baridons. En tout cas moi la nouvelle écrite à Papa Wemba. Le temps sur un ma solo j'ai passé la 4 la nouvelle écrite. Il paraît il y a eu plein de départs. Il paraît m'a embêté belé. Bon le roi la mine de Fatali à Zolo Kabi. Il faut comme à sous place soir là. Qu'est-ce qui se passe quand la nouvelle écrite? Quand on a les baridons, beau à vide. Soyez branchés, vous ne serez pas dessus. Christ, bonjour. Bonjour mon frère. Bonne année na binotou batubuzola nanga. Poto na poto déjà un les barytons beau à vide. Papa Lola, l'homme de prière donc l'homme de prière oui. Kitoko quoi. Boni basango ya nouvelle écrite. Ouais, vive la musique se porte très bien sans Kobanga toujours. Ndera ozomona quoi. Ouais. Comme si le vieux il était toujours là, donc il est toujours là quoi. Donc sans Kobanga rende toujours le Mikolo ezara sans Kobanga mini. Oui les barytons, les lots tomoni yo tomona yemba mon la papa wemba. Les barytons oui beau à vida. Parce que beau à vida dans un parcours. Tu peux pas parcours na yo, si tu m'as pas papa wemba. Parcours ezamulaï, talaka depuis bachiki déjà tous ba nous liste. Tous ba grand champion na mamba indu sacha na kata ba école. Ba préfet belé ba ebi donc tout cartonné déjà na ba école, tout cartonné na ba quartier, tout cartonné na ba commune. Sinande tous les lots donc parcours na vraiment beau vida au bebi artiste abanda na flamme musique na betina flamme musique na mbinza et pas ba vena nga del saka to cours des grands. Moi j'ai les scènes orchestre j'ai na mbinza ouais ba mikolo pizza zalara moronga beau vida. Après wana na yo monter groupe ponga dada na makila ba leader na yo monter new musique au ba baby ma champion africain star na livan on vient na Doudou Sikatenda que j'ai sali na collaborateur na Tabula Raza au boka beta ba remix ba voyage quoi Tabula Raza que j'ai sali et puis wana na yo continuer en collaboration na vient na Tupac Mamale ancien groupe quartier latin latino que j'ai sali papa na compresseur donc et après vieux beaucoup les moyen mais papa Wemba ayo qui ba son babi mais petit moi dans la ligue campa on a zo cartonné ba côté kuna babi mais ça la enya que c'est amona na koto to mona bo vida mona na sur le terrain ndebo moni moi la malongi les baridons donc vraiment la malongi depuis le cela ba la malongi banda tina lelo baridons combien de temps là quand ça vit la musique? Ouais talaka depuis 2006 style lelo donc on a bien que mon qui sait comprendre donc de 2006 jusqu'aujourd'hui sans départ. Ouais, bah toi là, en tout cas, je n'ai pas aquarium à monde, mais à piste, à Tchaïdan Vena. Les baridons, sur moi les alliés, tous en a eu aux chanteurs, et ça va être le meilleur de toi. Oh yo, ce va yo qui va rien, les baridons pour la vie d'ailleurs. Uzali pamba bolingo tela nangai,
aza pomba bolingo lembo ikagisha yaba alia beta foremane bolingo beta nde ali sentirango ya lolango na loketo na ngai omisensanga na bile ya supu lokolo kei nakomola baboi de conserve lokola basoda na guerre à Bagdad nakomola pe ba biscuit lokola basoda na guerre à Irak yagila redo bolingo nyoko linga omeminga na desere ya Sara okuminga maipa bilai teo nakofifra nanga kani olukelinga liwa Johnny Lebrun soki mama solela po bayibi mwana moto nga bayibi bolingo erikete lazongisela ngai yango nakomi mawa PDG Eric te la boa vida c'est bon les baridans wana eza babiloko tobetaki na maître d'école mingi bayoka maître d'école Eric te la ba comprendre donc so bayoki lisula bade jeune homme aya na bade na ye na kati ya mouvement pa kimisa bakulutu ebele bavie bacomprendre ah boa vida ata totiki père boa vida zana donc à couvrir quoi boa vida les baridans lelo toyebi monde entier zotala bari manzanza zotala les baridans kokufa pa wemba ozaki na podium ozaki en ndenge rappelez-moi son histoire wana juste quelques minutes kaka comment on papa se couler ndenge wana yo oza na podium c'est amende c'est triste je vais dire que c'est triste mais bon c'est la volonté de Dieu. Comme nous disons toujours, tout c'est l'homme propose, Dieu dispose. Tout baebi avant histoire déjà papa Wemba Zago beta déjà les solo donc on a ça ba tout mettre fois papa Wemba c'est un homme de Dieu. Donc et ce là que ça la jamais artiste ça go expliquer ba tout ndenya ko kufé là. Mais il y a eu plein de choses qui s'est circulé par rapport à Marmoana. Il paraît que na bakisi na yende ya mona que comme na souka il fallait dévoiler ndenge wana. Ça n'a rien à voir. Yendongo za bolelo so zuka amer jeep ba simbigwa. Ça n'a rien à voir. Donc isaka ke papa Wemba avec mutema munene kitoko, mutu malamu, papa wa ebe ko cadrer ba petit ebe ko vana na ba petit. Yango abanda ko loba monaka ki abela souffrir na maladie rien ba nzambe fazo eka en pleine scène. Yango moni partir de musana yango moni papa Wemba kufa devant public. Quel public? Public mondial mukili mumbezo mona en direct na ba télévision par-ci par-là. Donc et ça la mananti yango pe na ebsa ba tout fois que ba ebaga. Vive la musique ne mourra jamais. Tant que biso babo a vida tozali yango to ebisi bango sans ko banga bientôt déjà album na biso en préparation sans ko banga. Ba to besoin déjà prière. On a dédié on a yeme fliki de onia motema ya mama onia. Les baridans, c'est vrai. Vous avez eu moi chance. Yakuta na comment il s'appelle encore Bailo. Bailo nous dira que non, il paraît depuis parce que la bande de charge. L'orchestre wana orchestre et Koufa. Oh, mais na comprendre était Bailo comment quoi Bailo est porte-parole. C'est du n'importe quoi. C'est qui a confirmé que non. Mais moi vive la musique avec Koufa. Mais il est à lobby boy. Mère Amazon a Simbara micro T a redirigé l'orchestre T1 1. Deuxièmement, Abi Ben de Son a redirigé l'orchestre T1 T. Parce que Kendaki a zongi. Laisse-moi expliquer. Les masters viennent en Afrique de on a Guilaré de père triple moté mais Nicole Ngadi vient en sous les bois la moté mais Dorothée faire na kata ba Suisse. Aibi Masolo. Mère Amazon a Simbara micro T oui. Mère Amazon a dirigé Vive la musique à terre. Mère Amazon Aza Mukolo Vive la musique. Quand on dit Papa Wemba, on dit Mère Amazon. Na habité so yo ko contredire en haut, mukile au monde yo. Donc Mère Amazon Aza maman présidente donc tout ce qui est financièrement Mère Amazon a financier en toujours en collaboration. Na ba fait na biso ba Cornelie Malongi Grand Loge ba président ko de ko bongalanga ba dadi so imorta papa na dit kon ba Aimé Sungu ba JC Katanga ba José Prof à l'écran qui simbi ba fait na biso ebelé ba tellement ebelé ba to ba se tromper trop Jirimba l'ambassadeur Baïle c'est mon frère je connais très bien il est un peu trop bavard Aza trop bavard donc Vive la musique à ses portes très bien on est en plein studio Batbatika Koka ba gauche droite Ben Dosson Aza chef
na kati ya Viva la Musica. Il fait partie na bateau au bateau DJ groupe local, la chef Tosha Oaza, chef d'orchestre. C'est lui qui tient les bâtons. Mais pourquoi pas départ Mais il est toujours en collaboration avec Benderson. Si, bon bah départ en haut comme on va vivre. Oh bah ok, c'est écoute bah Wenge Musica maison mère il y avait Nabiso le roi de la forêt. Aza coûte de son vivant bah bazo long la maille. Total na ba so toké pas faire recherche des poules bah bazo long. So ok sous ce moni hôtel sous na BCBG et pas fait Nabiso souverain Binadam l'homme de Yoji au monde bat bazo long. Et puis kolonga batu ils ont normal bat ba longa puis bat mususu bazoya les autres ozaki na ba archange peuplé massa na ngai grand chanteur mbogo mais les autres ozana Neymar azo cartonné na ndenge na ozomona lobi una tozaki na massa na biso Joe les noirs les caporal noirs les lots tozana na Cecile na ndenge na ay na couleur na coup de chapeau na ba o balongé ba sala ba carrière na bango on n'en disconvient pas. Babi pété que non au coup fa na Viva la Musica ba vie mususu ba dans ba Viva la Musica de papa wemba ba longwa ba vie na biso lokwa ba pati pacheko que je sali les princes du village mon local mon âme ba vie na biso ba ya ba mpema ba longwa y compris na ba vie na biso no so tout boyebi Viva la Musica ils a patrimoine monene tant que biso ba artiste Viva la Musica tozali Viva la Musica ya ngwana. Donc beaucoup ça na binote au bendo ça na bomi viva te vive ezali même vive le betate ba escalier répétition sur banaté ba concert sur beta maté préparation non en fait non beta solo oyo public ezolo ba mais tout zagi na ba kermesse to beti tout ça en pleine préparation à album on doit être concentré tu vois. Ils étaient quand même vive bêta qui biso to répétaka actualité Viva la Musica et répétaka na village Léopard na 20 mai en face à CM2 on a besoin mon Viva la Musica l'équipe mercredi jeudi à mon Viva la Musica mardi mercredi jeudi à mon Viva la Musica mais mikolo to batamina na coulisses we biga so to sala ba makambo batama coulisses wa ndesco epesa idée mo ya fo te biso to lingi public ba da surpris. Le roi Babi Viva la Musique Koufi coup de chapeau. Ceux qui boquent c'est monsieur Ezo Koufa leader ba vivant. Je suis désolé Viva la Musique Koufa te pour biso tozali déjà prière Ezoya. Batu ba yoka bankunga ba comprendre que bo vida. Aza vraiment mwana o papa we matika vraiment. Et pour moni papa we mbala le roi Sanza. Sanza za kana ba étoile na ye. Papa we mbada autant akei atiki biso ba Sanza lumière ezali batu ba lenga ba étouffé. Il obi na ngoye mai mobola Senzedi. Hein? Les princes Senzedi. Coup de chapeau encore vient dans l'idéologie nous ça tozana bango ka système ailleurs kung fu hein 7 ans de la Londres to bo sanité maele dina cheche Cédric Flash moni ba Viva la Musique Koufi mais bo ay so zwinga bien hôtel mi mo bibo ba leader ba vivant hôtel ba messien na ba hôtel na bo to ana flat soumay to ana flat soumay il faut comprendre ngada dans la flat et pas aimer le boss Félix Soumay zo comprend oncle on a bien oncle P quoi. Oncle Nabiso. Les baridons, les lots, en tout cas, peuple congolais, de partout dans le monde, tout le monde, Félix Oazé, quoi, a immortalisé sur ce Papa Wemba. Alors, Bino va se solder à Papa Wemba, tant que vous avez un bloc, ça vous fait comment? Coup de chapeau, mon quoi, bongo. Babi vieux, bêtis, man, c'était dans maille. Basala net, mais yo vraiment l'accès idéologie, mon coup de chapeau, nzamba baxelo sous mikolo. En tout cas, idéologie la vie na biso en tout cas Chitoko. Et quoi ça là on doit Papa Wemba? Chitoko. Rien à dire Chitoko. Ngana ba. Aussi temps na nzembo. Nazo ebisoka ke Chitoko. Ba osala be. Ouais. Évidence wana. Ah wana photo na Daddy Soso immorta o expliquer. Daddy Soso immorta vient na ngamoko ya kati. Cornelie Malong grand loge. Babiso ke moni Cornelie Malong a daé Viva la Musique Koufi. Via le bagi so ya daé te vive Koufa te puis biso mo pe ba petit na eto za na et puis mère Amazon a bagi bar likolo. Et le bité que so ba leader bazo Koufa, ba orchestre na bango zo Koufa. Viva la Musique. Il y avait une son abelé ici orchestre Wangana boy. Il y avait Kester. Yozo comparé ma Kester mené na na nga faute ya. Question na me repose après. Bon yozo comparé ma belle liste na Papa Wemba. Apport exact validé tenabi apport artistique exact marambo nazoloba tumba mia ke Stuttgart ayebi disola Papa Wemba mondial ba drapeau kita yo koza ignorante mon frère ozoyeba marambo nazoloba ba fe na biso King Kester mené ba daya mais alate
bave na biso badaya ya basorte na sorte mais ezala te Papa Wemba donc nayebi te namono nde après Jésus ezali Papa Wemba na ndenge ata zana ta ozo comprendre aka tozela album oyo marquant siko moni makambo kini baozela nde yango oyo makambo album siko moni zo bana kini balinga so bamoni boa we boa yemba mais oyo sanga makambo balo ba ma question to yebi wa soldat makasi foto non qu'est-ce qui se passe quand ya vivre la musique pona o mema biso siko na ba champone bientôt ko la siko ba chant o panza na ndenga zete siko na do betelo ka yo lobiga bo na linga o bwe na betelo bo na linga to commander siko wana siko na beta après na betelo siko prière faut yo kande prière po yango nde masolo to wana en tout cas bari manzanza zolanda batu faire gola mema tu likolo oh mais ça logique faire gola papa déjà le baki Jésus de nuance azana raison ko mema batu likolo monter papa Wemba yango na bit azana raison ya ko mema batu likolo po batu fo bakende likolo na lola to ba mata likolo ko na purgatoire ya frontière ya lola po so o matisi batu likolo ba oza ko na purgatoire et purgatoire de frontière à lola na li felo ko ngas ko na mema batu ko na lola moni cher des poules ameni bango likolo ayanga na sui bango na purgatoire na frontière balaxi ba document na meni bango na lola prière les barils dans le lot ce battant à 5 chanteurs banda ya nouvelle écrite et toi ya vivre la musique banda 5 cas pour te clôturer 5 cas autant sur les autres qui peuvent génération et yo tanga sur génération ce que ya yo la génération nga ceux non mona ba chanteur ba oui vraiment na minute tout ça la paix apport à la musique Fabregas déjà où tu taper makasi dans mon Fabregas so Nathalie na ba chanteur Nathalie Libanda na moni héritier Watanabe so Nathalie lisusu jeune mo boazo mbaboe comme moni susu nani nalingake moi mingi bébé Bouchou so Nathalie nalinga De Gaulle Mati De Gaulle ouais. Et puis so Nathalie 5e pour na suki ça 5e et bien na luka vraiment na libanda mouvement Massa Moboy Cheikh Umberto Komone Cheikh Umberto ya da rappel héritier Watanabe boss like nous attendons à découvrir en tout cas les baridons et ma bisona na 4 minutes oui na bisona ba caporal mais bisona nous c'est seulement ma connaisseur bloc on a tout on doit sentir que tu es un soldat Papa Wemba remplacer les points par la personne que tu aimais. Réponse nanga Maria Rosa o azali emiwe ya masculin azali féminin ya vie nanga azali virgule yo apemisa kanga na lecture ya la vie akomisinga na point final bibi Rosa mirai blende ya matema nanga Rosa ouais, souci kokakati ko percé clôture médaille ya mon nanga Rosa Maya Rosa ay oh nalela yo ma Rosa natandeli yo maputa mama n'espace motema nanga mobimba défilé posa misia mon nanga mère Amazon na sombeli yo cheval blanc puis couronne ya wolo ola tae mokili e monae mota konveka motema nanga libalanga papa wa Roma benisa bongo ya yo na benisa abala te azwaka batakotsa mabala libala ya papa wa Roma benisa na Vatican liboso ya ba Kristo ya mokili mobimba ma Rosa Mama ya bana on est abonné on s'appelle ça Janine Kiazola maman na Isa na Tumba Miyake Stuttgart la première dame des Bundes le programme ya biso ya nouvelle vivre la musique ezandeni to suki ka wana to suki te to continuer programme na biso tozana na studio
topesaka banyonso toza na studio mingi toza na studio toza plein de boulot bato bazelaka sans kobanga ezoya bakoyoka prière. Combien de titres? Ils en a 10 titres. Nga mon titre numéro 1. Ouais. Titre numéro 1, ils ont de la prière. Au bato bayoka on a dédié. Même si on a prière. On a dédié na Afrique de. Même si on a prière. Donc faut que prière les baridons pour vida. Pensako follow bien les barytons Boa Vida, Papa Lola. Pour nous même dans Lola. Papa Lola. OK. Simanga loboko tokende Lola fliki bolingo ya motema onyae tokomona bangelu na Lola tokoyemba elongo na bango yesengo bolingo na lukaki na banzela tunazwi par la prière oyo nalotaki na ndoto ekomi réalité motema nanga potera kifunda ya bolingo afriki destination inconnue atanaki santo nakokende mpona bolingo na yo je suis très émi ya kozwa mobali ya bagu na ngai na nzela ya losambo simanga loboko tokende Lola Afriki bolingo ya motema onyae tokomona bangelu na Lola tokoyamba elongo na bango yesengo na losambo donc nzembo wana eza prière na expliqué kaka bato ke nakoma nanga ser en Christ mpo na luka libala sérieux donc nakoma osambela mpo nazwa fliki de onia papa na fluna flini donc papa bana ebele comprendre. Nous chutons déjà, nous arrivons vers la fin. En tout cas, les baridons, en tout cas, je vous remercie en tout cas pour notre talent. C'est moi qui vous remercie. En tout cas, continuez à exceller, madame Moué. Parce que juste moi, dédicace na yo, puis au clôturer la voix. Dès que je dois chanter, faut non désannoncé. Mais yo au clôturer la voix, la dédicace na. Bon, ming déjà na pesa ba bonne année nanga. Na Jerimbala l'ambassadeur. Balobi flat souma inde makambo pa yeme les boss Félix. Babia za bon vraiment na Londres solo ya tongaka donc au mona ba immeuble escape biso to pema na kimia. Donc déjà na kei donc vena ngai mobola senzedi na moni mbala les grands zoko. Hein? Les grands zoko vraiment. Donc il est les grands zoko na moni Guilare de père triple. Namoni Aimé Sumbu, namoni JC Katanga le grand, namoni Maël Edina Tchétché, namoni Cédric Flash, namoni Venanga Silo Simon Madimba, namoni Venanga Johnny Lebrun, namoni Elvis Matans, Babi Ayo Kanaki, Ferrous Kitoko nan na zuite, Papicha Mapena na zuite, Venanga ministre Toyota, Balobi Pena na zuite, ministre Toyota, en tout cas Guilare d'Abin, donc Talakaka, ministre Toyota. Bana tout ya Mbinza, bana tout ya Poto, chez Lanzila, bana Paris, Bruxelles, partout. Boa Vida et toi on a besoin de contacter Robin na 00243 89 10 48 333 7 ans de la Londres 00243 89 10 48 333 wana zui Boa Vida. Yazala bongo na ba masani ba Ridi Chibwabwa, ba ya Willy Kassa na Afrique du Sud, José Batessa. Na kebongo na Angola na moni Hervé Mobali na moni Coco Chibana na moni Vemo Pops na moni Chanel Pinga Bébé Lola na moni Sandrine Batessa na moni Shirley Lumbu na zongi siko na baluki na ngambo ya États-Unis na moni mama Gilles Daniel Samba Motema Séverine Mabiala na moni be yo moko ndeko nanga donc na moni sous Raymond Singa l'ambassadeur venanga sous les bonga la balobi obeta kanzete na mai donc mai funga marato kati sara nenge bana Israël ba kimara Pharaon Vla Bedi merci en moment ngoyo nous arrivons vers la fin en tout cas merci na bino ba bozu sur temps na bino Rolanda biso awa Babi na otala nga binote na swena mutute me na otala binote na otala binote babi poto na poto poto na poto www.potonapoto.com ça dit que bilengela na ka babi biso na bango bokesene zali ezali ko bokesene zali ezali ya bokesene makas poto na poto
www.potonapoto.com. Olingos information, Olingos formation culture, il y a balle, il y a politique, il y a béton à www.potonapoto.com. Na tuni tieto bomana, webi pebi no pe potonapoto boalo yenge mekas. C'est-à-dire na personne no ba mbote belé na loba mingi te pe mana moi ça zemi. Pe mana auto ça l'avortement précoce. www.potonapoto.com www.potonapoto.com www.potonapoto, ça dit que toi na poto, tu kotika kaka na poto avec la mine d'ombre, babi moto epela, moto epela na poto kembo alege mboyo lele. Keboyo mama, alege mboyo lele, tobine la gangolo na hosana, kebo alege mboyo lele, poto na hosana, kebo alege mboyo lele.